que nous on dit, mais d'accord, permettre à une maman à te kamaka. D'accord, permettre à une femme. Ngala mibate kamakala te. Mama azosepela te. Omba mesani na mboka kuna kosala sala. Na binyo tolobi na yo. Ngai anteki kamakala te. C'est que pesa ki ba argent de poche na pesa ki. Nyonso na pesa ka ye. alobi siko ndenge azobima te azobima so abimika fo bana ke so bayinte mona ye pa bimi ko vande bo banda tongo ti butu azosepela na ye te. Mais ce que moni par semaine ata deux fois obeta mama to pourquoi bana babimaka so bimi mama pa landi bango beti mama to nayebisi nyonso to wana fo ye nde alingi te to nayebisi esenga na kolinga mpe ngai mbai na nga aza mbongo mama na nga so ateka makalo ateka fufu ye moko nde alingi boye ngai ngani te nga so nakoyonga akoteka makalo fula nga na yeba bamonaki tona nga ateka makalo c'est pas normal oba mama bakonzi bateka nguba na kwa ya map nguba na kwa na map esalaka nini est-ce que ye moko nde nga alingeli akobona bongo te baona moko bamese kosala lisala maman pas jusque-là bébé pas jusque-là est-ce que nga on compte ma grand-mère atikala makala liboso porte non esali nini ndenge azofanda bongo aobela baona moko bamesani na ntongo abimi ake bilanga azolia baforme mpona balia mingi baforme te eza mboka te eza fini fula poza na longue vie etosepesaka oyo motema neli est-ce qu'il c'est plus que ça pour teka makala ayebisi nga yango na bisi papa mona non non ko teka makala pesa eko babisu na zonda bientôt bimana ye puisque nga nazayi pas à la pembe mona nga ça ne dérange pas comme moi à la paix courageuse tu peux aller non papa ça va est-ce que ça va papa ça va ok kere mondenge yaye na yo fa auti kosisa baklasse na ye na présence ya fiancé na yo Lolita nalingaki tosolola d'ensemble mpona komisa ye déjà mwana mpe ya famille oyo va osisi baklasse na yo moi je crois que non le bon Dieu oyo apermettra nga apesanga makoki ya kotangisa yo akopesa mpe makoki ya kozwa mosala ngai papa na yo naza moto ya libabe te epuis naza na famille ya libabe te biso na famille na biso mwana na classe abandelaka te epuis ntango azosilisa classe nakobanda mosala mbala moko yango wana etake ton père napesi yo bachance wana zwa mosala ya bien ntango kozwa mosala ya bien kozwa salaire ya bien kobosana te ntango kozwa mosala namona yo panda bamama yo ozotanga awa ndenge mwana mwasi aza kolandalanda na basima aza kosupporte yo ntango kozwa mpe mosala yeba korekompanse ye ifo kohonore ye nga moko papa na yo na kozala na nsima mpona koapuye yo na ntina kohonore mwana mwasi oyo epuis kerel balocataire oyo wana bandako nyonso wana surtout aki décharge ya kolandela makambo ya baloye wana fidi okomi epuis opesi ndeko na yo ya mobali rapport aye kosala mpe rapport comme ça totambola na harmonie familiale Lolita nalingaka bana na ngai mingi papa merci vraiment merci mpe makasi ndenge okanisi biso surtout famille boye na fiancé na nga Lolita vraiment merci papa na kobosana te oyo nyonso eleki te mpe oyo eleki na vie na nga place otanisi ngai c'est pas facile na biso bagene otangi classe oboti te osete te osisi te classe c'est pas facile merci papa oyo elobi na nga elobi bia maloba malamu mpona nga balipango eza liboso na nga eza te oyo nzambe akokokisa oyo merci papa merci na makambo to opesaka merci papa merci à nous nyonso ozalisi ok c'est bon motuna eshuka Lolita est-ce que ozalaka na partie intime
Bon, Lelo, ma jeune fille, Romona, a besoin de Bakaka. Eh, Nalinga, quand tu n'as partie intime, Nangati. Qu'est-ce que signifie partie intime? Tant que je n'ai pas partie intime, il sait que les Japonais n'ont pas dit, moko. Mais je vais te dire qu'il y a partie intime, mais au cas déjà, na 22 mibali. C'est le one c'est partie intime, c'est comme une partie touristique. Il y a tant de filles, ah, on a Congo, mais c'est une partie intimité, partie touristique. Donc, commander tourisme, na bango. Donc, il ne faut pas le faire pour mon fils, ok? Ça va, préparez-vous, on va prendre un jour bon maman. Tu vas te tourner à Capella. Moi, j'ai travaillé avec mon bout. Moi, j'ai travaillé mon bout de Zakaka Kayama faire à ben. Maman Bobby, Dawa. Après, je vais faire un rapport. Papa, mon photo est. Ma Bobby accroche la caméra. Ma Bobby accroche la caméra. Donc, vous avez un ambiance. Là, je vais dire que Saddam Michel, na maternelle, na jonga. Na kena tiki, na kena jouer de jaune. Quoi ça? Pourquoi c'est le Kosovo comme ça? Papa, non, pas mon mongol. Est-ce que monsieur de besoin de quoi ça? Non, non, tout go. Ils ont un problème ma casse. Chaque fois que tu bimi non, ils arrêtent ma panne. Ah, combien de temps mécanicien me doit ça me ça Nicolas et Bissot. Avant tu écoutes parce que quand tu montes pas mais comment on fait avec ta montre pour ma panne? Pas même 2 mois pour tout quoi sali. Et comme le bampan, et comme le mani. Pourquoi vous voyez que le cosa? Vous voyez que le sala avion au cosa? Pourquoi ça vient l'équipe mingi? Et tu sais que ça va avion en cause. Pourquoi ça que ça demande des campagnes? Non non comment pas nous problème mais c'est ce que je suis là au cause du boss. Au bout de la mécanicien c'est la musana nda mutu ko e kata ka moto. Pile to boka ma. Chabufa. Merveille. Ngande papa bino na hoti bino. Na memiro na kingo na tambo sabino. Tambo komina ebale, bokumuna sesu tata tale bali. Nous avons l'excellence comme qui. Avant de nous faire ça, nous avons fait ça kala. On est sur ça là, nous avons ça là déjà. Donc quand vous avez compte nous avons aussi la peine. Nous avons monté notre pesa pour nous ça nous. Au beau pesa pas mal à dire. Oui c'est mal à dire. Après c'est donc bon au beau ça nous. Papa taillon. Je suis pensé on dit quelque chose. On a bien mon assez. Papa. Ah papa. Papa. Bino. Bien, et bien le salaire journal na CP non. Lorsqu'on bon esili ou le kangai. Ce qu'on a qui est bon de la base bien. Chose en bon kimi biso que le base au souffle. Ata yomolo salaire na CP na monte avier. Petit, molinga ye na avier moko la linga ba fanti ko tonga na zati. Comprendre? Bino ne ba comprendre vie na bino te. Bongo bunga la vie na bino po balara mo amikie, bo bunga na vie na bino. Est-ce que ngamba na ko luka bino? Oya base na ngati bino bakutanga na base oti. Bino bo yaka, so na tini ma miso bo sala miso bo yelinga la do ka bo yelinga la bino. So bongo bunga la pour la 2000 francs. Ngamba 2000 francs bo bunga ne ko 2000 francs beti. Bino bo zo ngala valeur te. Moni bazo, la main de Dieu. Base moko, on ngamba tanga na pesa ko base la main de Dieu. Vous êtes parti dans le la terre. Petit, vous vous en fallait encore moi là. On comprend? Petit, yo à moi si vous faut moi pas venir na yo. Venir peso tartique. Donc avec tartique au pantalon maman puis na filer. Nayo. Bino. Na ngai boutiangete. Salut fa yo, salut fa. Salut fa na bino salut bozo boya ko ke na siko moi ni sopi bino bosi na mama. Benga mama na ko bisa mbongo kino na ko yoka te. Obi ngai moko mosusu ko zakabwe bana fani se tata mwana niko vubila ye. Mama ni. Oyoka uti. Bongo soka ngari na zali kama na ye. Ngana za bukilote. Ngana za kama na ite. Ngana za pe mana na ite na za ni bukilo. Na lo bagasute. Soki mbongo na kana ko bana sika musubulu ke ngenda kote. Buluko na papi fula ngana kata ndako ngana ko ko basute. Na zela kaka soka binyate.
Soko moni mabe. Jera d'abord likamote na koloba sose. Loko moni mabe na ke na kovane pas Eugénie mo. Eugénie sabuni. Pas Eugénie sabuni na ke na kovane sabuni etna. Oboya ngai. Yo boya ngai. Mabele mama zawadi. Sandra zawadi. Mabele mama. Mwana yebi kota sai. Mwana wana za mabele Sandra zo sola kwa bino. Maman. Pardon. Ça, ce sont des petits mignons. Tika bango. Tika. Ndo tika bango bon les petits mignons. Mais yo moto zo kambongo. Nazaka mbongo siko zo baba osa nazaka mbongo. Basi bakoli bo basa bojo ba mama mwasa bongi na mbongo mwasa bongo za. Bana kabi. Ndenge na bokola yo. Tala yo ni mukoma bo sepela na yo. Sepela mama tala yo ngako na zako ni matoko ya tamusu. Bon mon esa bino na kata base. Petit, ozu oyo beto tin ta. Petit, balela wa mwasi fongoma bafela yo. Belo fongoma petit. Bien na nana cop moko no ke no ka siko sambela ka kopa ne sisi. Bina. Petit na ye omoni yo ota petit moko na kata base oyo na pesa ka beta ka tolo. Tote kaza wana bike no. Venez mundela ko se trouver à l'aise bike no. Moi des bouteilles ya longtemps encore côté là des bouteilles voilà ça la va bien petit petit voilà la gueule petit parce que on normal yo sambela ka yo sambela ka makasine no ke ka titi kende wawa mama beto système 1 2 3 4 na imakata yo ko ko mata musuli ye kutu bien o mona tamwa Bole kanam te na so bole kanam. Meme. Tokobeta ya tokobeta ngona se na se. Mama mo ko kwa jani. Quel mal. Mama zela mututi. Na boite ki basa bakoko no me mo ko fasa bango tei bango pe. Mamoni ngai mabe na ngeza papa Wemba. Papa Wemba aloba na kitetela alobi o kana ndeko na nganji. Donc mukoko aleki mwana oyo boti na pasi. Soki ozomona ngai nazokanga na bakoko bango bato bakokanga sereke bango bato kopesa ngai valeur soki obotaka te ndenge mbeli nazama mepela te na boyi te mama kupeto yo lelo komi kotelemela ngai nasola bana na yo te na boyi te na bi moko oyo wana nasosaka nai bango le mal te le mal mais silimisa ngai nakolobisa na mbana no nakolobisa moto te na yo nalobisa moto te kosekisa ngai te kosekisa ngai te na yo na bango bozala mopani boza mopani yo boya ngenda so sabana na yo koko mata kwet na lopango la bino moko me nazolo bisa bino te boko kene osona kwe na yebite soki bopesa na ka ba conseil parce que biso na kala tant tozolingana na ba mama na bino okomona ta musu mama ayebi ke sito lingai na biso makoke na quartier na nga place mobile na fanda ka surtout na mobile ngo vivre ka ndenge nini ngai pauvre mama na bino Marie Kenji tango to lingana na yeba ta surprendre nga ke neti pa ba para na nga papa na nga tungulungu wato avani se mama ngonjungondi mama mone bino mobile azaka ndenge nini yo avivre na bino ndenge nini est-ce que respecte ka bino non mama ba pesa yi rapport na ngai. Mais yo aujourd'hui tellement que tu tuna ngai et papa bon vivre kana fa awa ndenge nini Bible joloba musala nzambe moko utako yemba wa nzembo ngo tushaka ngati lelo je crois Michel Bakenda ayemba nzembo moko ya pie ya nzambe boye libala tuna sango mama Bani ka ready oh Michel Bakenda te Bakenda yemba nzembo je vais se tromper voilà na fandi sifa na tangi sifa tia koma na ba niveau oya komi na ngolelo soki na ozoba na likambo papa ko ba nga boye je suis licence j'ai étudié le licencié parler avec moi nga lopango na sombango na tanga classe mais na sombango na musala ya classe nga na tangela te j'ai fait un domestique ya pauvre mon futu. J'ai travaillé avec Sakavubu Akeyele, j'ai travaillé avec mon Futu. Mon Futu n'a travaillé dans Lumumba. Lumumba n'a travaillé dans Tchakakong, mon antenne. Et j'avais des chemins de l'Opango et de Nengoana. Azo Kubisanga ko licencié, nenga sazo yo kanga na job na sima na yete. Ko wela biloko nande ko ne ya moi shawa biloko ko lia. Papa kana pourquoi comprendre kae yana na comprendre nini? Bonso yaza ko se respecter te fo ba comprendre kaye. Musala lingite, musala ba pesa musala o ngala musala na ko sala ngote. Ngalo kwa na tangi ko yefona sala kaka boye. Pourquoi les tirs? Pourquoi
niveau de tia leki yesu na mayele yesu kutu mwana nzamba ya amuna musale zatena kaka Nigeria na kufa akota Nigeria tonga ba kiti kombe pilote fandela sia taba fa elote ça va papa mais ça vaut beaucoup susu Sandra. Eh, ma copine, cala boy. Eh, voilà. Ma chérie. Je suis là, ça va? Mon amie de l'école, ma Sandra. Vas-y, maman. Il y a il peut se candidater à voler sur Vraiment, il y a beaucoup de ça va, ça va. Ma chérie, Fulio. Bah, il s'y n'a pas là, c'est pour qu'il n'a pas eu même. Canabal. Oui. Ya no yenga kana kata RD so ya. Banda na silisa classe ya musale exacte. Non c'est senga na kaka na aju ama kunda shele. Ya ngo tembola kaka. Ya na lembi vi oyo ko ya. Onshenga tati ko mosala. Non moi bisiki na sala. Okunde ngo na makabelo na bashi. Oui, vous êtes très belle ma chérie, tu es vraiment très belle. Oui. To bundana ka. Oh ma chérie, Naza vraiment précis. Papa osé la ngala bien précis dans tu musala. Ça va pas mon Ma copine de l'école. Eh Sandra, vous sentez tanda pela ya. Ça va, tu m'appelles alors? D'accord. Koli comme koni. Non, benga. Ok, je t'attends. Benga ngavoya. Merci. Parce qu'il y a ma webinaire. Badi banga wetu. Ce baka moment ni au placer conseil. Papa obo kilo na. Soko opesa conseil concernant nga. Foye ba ndenge ni opesa les conseils. Na réponse ko sala nga mwana. Papa ça tenga na boyi ko sala, bo pesa nga musala nga na bo sala. Na koti ba demande par-ci par-là. Musala mona ni papa. So pourquoi au gelé na niveau au gelé na musika mais na zoka ningo zoganga. Ngana yebisa yote ke pas toujours la zoluka ba porte-parole. Oboya kutene pourquoi na yebisa yo chaka ko ngazoluka ba accompagner o ba ko no tambushe ba kamisaka mbongo matanga ya artiste. Oboya. Joli musalani. Papa c'est que yo ba mbongo yo bebisi na campus te. Yo ba mbongo yo bebisi te pona nga. Parce que ebela mbongo oyo bebisi. Oui chérie. Ebela mbongo oyo bebisi papa. Ngai azoya kotala mobali na pyjama. Lolita. Kera na tiki bio mona resho wana olandela ngo. Kwa pesa ngana tala ngo. Sala ka nyoso mama. Donc je peux accompagner le kera na tiki biloko olambela ngo fufu. Je peux accompagner lo gangela ye. Ah! Marikinji. Ayanga mwashi Marikinji. Papa, ça tombe bien pour nous soir penayo. Papa nga za mwana yo. O moko ya mobali. Lolita makambo ko pesa. Ndo ba lolita to. Papa, quel que soit mabango. Et si na lobby. Oui, na boy. Na loba na yo pe trop otikala ko yoka ngata mokolo moko te. Et pour tikali ye na benga na yaba na ko yaka tsowa te, bo suka kalibanda. Na zo mona c'est comme si ngana tana ndako awate, ye kerele tana ndako awate, bo sala kama kamususu na ndako yo. Papa. Oui, makanti wana yo ko. na tana ngo na za mobali. Na yebi. Papa nga oza papa na nga. Bo sala kama kamuto sala kama mususu na ndako. Ngena sala kama na ndako yote. Bo seksa nga. Fa yo sala kama na ndako yote. Non papa. Eloko oyo. Na ko benga kopo. Promesati benga kopo. Pas kopo ye katra ka kopo kana nyuna kwa. Yango te to sola papa. Yo ezaka nini? Oso nanga nini? Ki musicien na yo memango ya tala makambo eza sérieux. Za musicien kala. Tu dois défendre ya wendo. Kasi ya kala te papa ya lelo te. Desana ya wendo naka soka zo ye mondre mutazana njara. Ozangi maisha. Ba elo ngana ina yisa yo. O nyoso lo bana ngana yo kaka pe na osera. Ngafuna prouver le contraire. Ni bakaro ngana omona oyo ngaso na bani musala bien papa. Eza su bakaro oyo te. Eza bakaro mo ya leaks. Donc tant que tu as moi soit là tu sais pas ta bien des fois glisser nga karolo yo lirch tiango na lopango yo ko somba na oyanga ko tsala kaka ya oyo na tia oyo na boyi na ngada boyi na boyi moi je zo komisa moi je zo sala rapport à mobile no ye mabe ololo ba papa ibunga bina shepela ka temba azondi ba papa boye pété moi je zo ta ba chercher bana ba sakanela kana bala tiango pe na mato yo ka ta pilote boye pété bon ya ko zo mbongo lopango pesa ngai che o pesa boye te longola o sengena
otika bilo musu ya ba ongala ka mwana oba ko sanga so ata pendi mo ata 10 dollars pa opesa ngate ngana pia ngomba ko opesa ngelo te papa papa golia awa na kolala pongi awa elo ni opesa ngaya nazobuna na ndenge na pesa yo vi na pesa yo vi isanga 9 mois na libomo boyo mto bimsanga boto na césarienne bakelo ngana episode ya mwana ngai nazobuna makambo na ngabi mpe simba yo posa soki problème ata ya bono ya botami lelo ngai banda kosimba lelo nga naza mwana nga moko na loti yo na ndoto nazokango na makasi toke nani oyo nani 12 miri kuna bazoluka portefeuille na remplacer na UDPS ozoboya papa ngakona te ngakaka pafailu ngailamuka Ganga, Tunde. Mais yo uza plus que coronavirus. Yo mwana ya mubali epi ene mubimba. Uza ta exemple na ilokute. Tele bantu bazo ya kuluka yo awo. Bwana mwashi wana ya minembo, munene wana. Mwana baza kubenga bango ba minembo ngoloyi. Oyi mtusu wana yaka na tolo polele tala chibumu ya munene. Santé ya parlement azo sili sangoka na simo ya munene. C'est une conscience. Nzambi ngapenza na sala ilokute na buti bana mibaleme ilokute fala kina pe mata na butu wana na lwala nazo ataba ndo papa nakama mwa mukete sobo muda oluka nga awa bazaba masa nanga petso mwoso ba petso munene wana teka minema oyi ata petso nanga ya base James obenga munene wana wala masa nanga base santé ya ata masa nanga base papa ya teka so ba oluka nga fo benga na ba wala ba nanga base base na ngai ya partine na mede die bomba base na mede die tata excuse ata mwana obenga nga na noka soni mpona kemake so na omela tiabo mwana kina bimisa yo no yo munene te na titi ana koti na douche na mikata mike yo tata nazo munene mwana kweta mwana kisengi sunga sukulu na yenga kwete wa ngaboye benga nga kisengi yo kuita na chisengi mala prêtre tata benga nga kisengi te bien munene eso nga na kisengi te na ka itili na famio vraiment na yeba kata te zira nini okende kuluka mbongo ya ishi oyo na zwi na simbisa ata ya nyongo vraiment teka ye nga osimbisa nga nyongo te po nga na za prêtre papa wadumi ba otala ka bien surtout bana basi na kemaka mwana basi fufuka ye otala ye mwana so bandi simba simba mwana na subira bien atana mulima kindoki tiba ba lipa ba na ngoso mwana basi apembe asuba na mbetu so azokota minenga mwana su tango kininga mwana tu na poni uzama vrai zoba ya zoba piti ara tata kemo zongisha loko yusimbi wani zongisa ngokuna kote ya bidon na yo wana epi yaka usokolo na bo salamba ona sala kusema tata yesu na kedo zomsa kuna simba kangubo ite bateka ne mwana teki to kabulela somo ngo teki ate utiki na felina ba ya bala bango ye nasalaka lulwendu bantu bayebita tutalisa lulwendu me telebu yoko bibisa ne yewe loko loko ngani ngande za loko ngande za loko la ba identité ya bien elema papa la ba frère identité papa lulwa ngana somo ya tenga teka ta ring nam ateki na osala vina nga na ba ngani na osala e bakata kusala kanso ndambe na sali yango mbala moko tabu kai na tika na ki kaka nous avons connu. Nous ne pouvons pas s'exempler. L'exemple vient d'en haut. Ndenge ozalaka wana Sandra mabele mame ndenge tata no abetelaka otolo bi mabele mame yoza nkoko na ngai ya liboso mama makama kobanaka na ndako eza bien te. La femme doit sortir pour avoir les natifs. Vous voulez fermer, toujours fermer. Vous voulez toujours se fermer. Quand vous êtes fermé, qui va vous ouvrir? Bana basenge kobanaka na ndako nini te. Tata na bino azoloba aza na raison. Ndenge mwana oyo akoya na mobali ya liboso mobali akopesa ye pare okenda kozwa mobali lokola Serge Mata te mobali ya poto kozwa Serge Mata te yo folinga mobali oyo akoya apesi prédote akangi lopango avanisi mariage biso toza na salle de fête ngai koko na bino naza nazolinga nde nasepela moko ya libala na bino ya mariage papa na bino aza na raison mpona koliti babiloko nyonso tu mobali na ndako mobali akoya mobali na kati ya ndako mobali akoya ya solo fo kotambolaka il faut sortir au bibi na balabala ko kuta na tana dide to bolé
boye ya mobali bovandi na ndako bomikangi lokola tala mwa ndeko oyo alobaka soki moto alobi babengaka ye nani saku oyebi yenya saku abotaka na moyibu te saku wana ata bokangi ye bakozwa mobali te po azwa mobali fo akoma lokola ilondere avandaka na kati ya baplafond 18 heures abimi. C'est quoi ça? C'est l'ilondere à parole. Ah non, pas jusque-là. Est-ce qu'il y a comme qu'on pousse, c'est plutôt qu'il y a un Liban, non? Mais c'est pas moi qui te pousse, c'est ton père qui a déclaré. Il veut qu'il te donne tout ce qu'il a fait. Papa a le bon dit. Papa a dit quelque bêtise ou a dit. Que toi qui est Liban, comme il va Liban, non? On dit qu'on fait on dit que mission les amis de quoi bon non, on fait moi rien pour nani. Na mo na côté tata no alobi ali après c'est héritage. Ouais ko yele mobali yakopesa héritage mabeli na lobi wa. Comme il va Liban, non? Nanda ko mobali goya. Non. Eh, continue à biso bongo ti. Sala. Eh, boulot dans la grand-mère t'es ma grande sœur. Est-ce qu'il m'en boule ou non? Toi tu te tais. Papa te. Non. Oh, eza waru te ngana sumba yo sumbi yo baso yo nakosomba na ba camarade na yo ya mpamba pamoyi ya jambo yo busangana kawo oka bebile bapesa makambo bapesa toujours makambo attention bala busomba atapesa makambo soki na lobi na bango ke mukolo mususu na tangi apesa makambo na ndenge na yo toke kisi yo ya batia ba français na ibana bino buzana luhangu ya munene bo tatana yo asombaka luhangu ani abotio na kukute pe yo ukufuna kukute papa nanga abotikela na kufutela mama nanga na kufutela yo mto somba lupango metango kokufa okokela lupango akela ngobe te akotika ngo ekotikela pala ngai kana kotika lupango yo tem nani eloko ya tem toka biso toke ozelaka mwasi ou bien ozelaka mobali oyo danseuse ya nani pere egole aza koluka badanseuse bozaya kuloka bino Yo, Charoufa, pas jusque là. Vous êtes dit qu'on a son grand-mère, c'est pour vous. Hein? Papa peut suivre engagement à la lame de Katandako. Occupez-vous, non? S'occupe-toi dans le macaron, non? C'est une fois que vous sommes brouillés, quand vous êtes tamboula, vous soignez l'Ibanda. Est-ce que vous êtes salaka? Hein? Vous êtes salaka? Je sais que tu es travailleur. Kusaka na musa tata na yo. Te yote pona kobima kozwa mobali okoko kenata na Septemba okena bar okene siko bato bazuza bazali po ndenge ngana za ngana kola ka boye na koko no za mungala oui peut-être comment ça mungala faut comment le kula yo non mais faut que ozwa ngai balobi les descendants de votre descendant jusque là yiko tina sona kinema na mabete na katanda quoi. Hein? Si nous comme ça, Charoufa, la mère va me malibanda, non? Non, faut s'arrêter. Arrête-toi avec tes histoires là. Pas ici. Pas ici chez nous. Arrête-toi avec tes histoires là. Avec tes histoires là, tu me dois les doigts. Non, pas jusque. Tu me dois les doigts. Eh, pas jusque là, tu me dois les doigts. Il est à ma français. Mon tabac français, mon ko ya pas ma femme. Yo kan ici français qu'on peut sur les balles. Il dit wa yi ba tu bonne ba français ba balate. Sia. Mais pas jusque. Mais on va le monter, on va voir le côté la katanda quoi. Ah, ça linga retour hein. Non, c'est bien la carte. Libana yo pe ko bimate ka pe na so libana. Yo pe libana ko bimate. Tala yo salufa, tala merveille. Comment vous êtes belle. Elle est buvana kaka na ndako boya ta yo moko merveille. Buvana kaka boye. Mpona kuluba ke e hotel logique bino lo kwa boninga na kabisa. Po bino bozwa pe na makila nanga. Ngata mona kola di. Oka kote baso bete so bolo na zawa. Oyo ka mobali moko awuti bwaza na mi monde sa te. Nazwa jelo. Muni bolo ba meme. Donc madame le français yo bima ba. Pas jusque là. Mais pas manga mabe, c'est la parole. Mais musa pour ça bon. Te bon ya ngalo wenga français. Ya tanginga na tangate, moi jeli. Mais ya ba français wana te bino boza bana mikeya za mokolo. Ba mususu ya kozwa ne mobali te bino ne bato bokona mobali ya bien. Depuis omoni mindere batayo. Kano. Mindere batayo boye. Moi si lokolo mola iba na ati. Tika bana wana biloko tatala bino ne bozwa ngo. Ce sont les héritages qui nous ont laissé nos parents. Et trésors cassés dedans. On ne sait pas l'endroit, mais un peu de courage. Vous le ferez trouver, vous verrez à bout. Et remuez votre sang. Bonjour papa. Bonjour, Eden Kojo. Yo ne facilitateur ya dialogue batindi yo. Ayebisi yo. Mukwambila makamuna uti kusala ye awana kamarati na ye. Yango abetili yo isolu pa yo uya kubungisa dialogue. Je nazolo kande nani mundele na
ye mundele awuti kubimawa ayebisi yo te makambo nasali ye tokutana ete donc naye nde kotala nde tellement ke na déplaçaki moke nayaki nde na besoin na mona parce que nana misala moko na apesa ye nawuti kubengana yawe ye na bakamaradi na ye oyo ali munene wana ngani James ni James na mwana mwasi mususu wana oyo ya Minembo vraiment vous êtes kana susina bino te pourquoi James azana nzoto ya ngostima lati ngostima soulier balobike honorable nyeye aza kutika libumuna ye libanda à la perte na yebite azokuluka succès ya banjinjani ani bangu papa James seki nazoyi bate James amoni bomu nene ngana James de bieta ebine mundele masananga na inde kuluka nde ye James pe master papa ngani ebi James te papa apparemment ndozo bosana nga apparemment ndozo bosana nga uzo kota wa ibele na kuyeba ndeni to bandaki koya awa na munele ngai nde na déplacer ki de campo oyo tubandaki kubenga room vraiment bwana ye ukuli kasi te uzelaki kuyawa na equipe nationale oyo tunakubenga equipe nationale ya Nyanza wa kasi equipe nationale ka bani badeba bien na bisa so ya pesita ba pour former de la bande la équipe nationale et là-bas capitaine ba on bossa ni komona ni capitaine ba Roli baba mbike ni Roli poison le bana si bukuli awa bambo uzelaki wa na déplacer que dans Lubumbashi agence Tabiso na Moïse Katumbi Moïse Katumbi mingi baba unapatia siko unatia kwa chaba tellement que agence yaki na ba koli yango na ki ko intéresser masalanga mundele aya intéresser kopo ya atika ba kala baninga pensa mundele akukikusala na bango bwana makambo papa ngana komana bambongo na ngai talaka na gérer agence Bopimba bakoli vraiment donc même docteur Jeff Mulumba bengenga abena nga koli na bombela ye souci na sama po no papa na bombela ko pe koli vraiment mwana ni yo nzambi akupambula yo lobi kutu kombo nani de campo vraiment en tout cas mengana melaka nanga masanga te nga na mzamu ya basikre na zamu ya kubanga tende ngutelemi boyo papa na kutikela ye kasia ya bien ngai sikre papa ngako to komi to samate da komona ngabo sepela mbongo ndenge kako yeboyi bala moko James ale na ngai moko na kupona mwana ni nakangisi ye ale bala moko papa kasi to bima na lukulata mwa likabude papa tatu bensa de campo mais comment ça va moulai katamu izala kaka tatu bensa mukone baba tinani bajibabi ulete ni mashimo moja buswaswa bombe kudiro kusela ngakona mkuzu donc okola kombole no seki ayas banyu anataka moya ya bapanga bensa bitikira tuboy seko bakisi tena mune komo mulai so bakisi nangu kaka yo vraiment uzamu ninga ya mwana nanga vraiment non nasalaki na kote écoute ntango ozobenga ngai nazomona na ngai apele na yo ndenge ezokota soki moye na yamba ezalaki te mpo ngai nazalaki na crédit te tokongaki tosolola nini nakendeki lobi na ferme nalandelaki yo makambo nyonso wana tikutu mbula ntango ebandi ezobeta wana ngai mpe na profite na mbula wana nabandi koarroge bilanga wana ti mbula ezobeta ngai nazokendeka kotoka mpe mai naza koarroge bilanga non nyonso ezokende yango bien nasoleki meme na bagarde oyo bazalaka wana bakengelaka ferme donc fotosomba kaka lion koluka mpe moto oyo akobanda kosala effort ya kobrosaka liango mino kosomba crocodile kotyai na cage koluka ta te mabanki moko ya bien ya minene kotya parce que na bajo mingi baferme mingi babiloko wana ezalaka te makenena tosoma makenena okangi bango tala mwa kazi moko ndeti aquarium basotaka kaka wana na kati ok c'est bon wakona kupesa suite nsima ndenge olobika korapele ngai esolana na nsima samba ndenge apenga basharge makambo ya ferme na ye kuna moye ye ayakaka pambapamba eza te nde apesi nga lokola charge
ya kolandela ba ferme na ye kuna na kinga kati village wana jiko kende Ok, ça va, ça. lego no sala basha Basha. Ok, ça va. bashikinde bon faut kende kusala bani na yo faut banda kutrema pembeni nanga Na mangolo bana na papa. Ebela mbongo yo suivre vraiment na ba locataire nyonso ko. Mbongo opesa na question ba bilo yango wana. Liboso opesa nga mbongo wana. mbongo nga na peshe wana ekoki te Mbongo wana ekoki. Ana kina somba bilo liboso opesa nga mbongo wana papa. bino bakoma komona lokola lopango oyo tosangisa mbongo nga na bino botya ndambu nga mpe natya ndambu sikoyo soki balocataire bafuti ale bino mpe bozwaka récompense po bosangisa na ngai no ezalaka lopango na ngai tambola na vindo mobimba otala soki papa nini to mama nini ya age na ngai apiaka mbongo ya provision na ndako na ye libota na ye survivre pendant bamois nyonso akoloba mingi oyebi ata yo moko opesa nga mbongo ya provision ko mbongo eza te kende mbongo oyo wana napesi esi ekoki c'est tout je ne pas osala pene ezala bien parce que mbongo moke bongo na question selango biloko nde koko oya mpe papa etala ngai na yafa tosangisa eloko moko boye yo mpe bakisa na oyo opesaka na mwa wana tokende kosomba provision naliaka biloko ngonga moko na ndako tosomba mokolo oyo oza si bokoli age oyo boza nango na bafamille misusu bana na bango moko bazozwa bavi na bango ya charge omona oyo yasombi kwanga na ye kote oyo yasombi pembeni ya ye alie papa ya yo mpe yango biso tosalaki boye me bino eloko wana motu ezalaka te banda kozala babebe tineki mokolo oyo kaka papa lesaka papa bimisaka papa pesaka zonga boye nazolobana nani soki mponango ya basi lelo nazoyeba te patolo balataka normal ya bino patolo bokoma kobenda ngo ntina suku ndire bosalaka publicité eloko moko boye sia Ndele, nasoyeke mikolo nafo makasi James tala nakoka te ndikola ngai piaka mozo beta nayebi te tozokosani piaka ngo eyebi biso bien piaka ngo eza bato nyonso nakokoma te nzeta pa eza na part na biso te mpo ngai ezalaka soki tovandi na base agene ezanga te biere ezanga te soki mpe na longwe pale na biso na ye chez bino makambo nyonso eza kitoko na damas me mikolo mpenza oyo babako mpa na biso nde bia kaka moto ezolala neti eyemba nzembo ya fatmatu samuel ndeko ngai ezaka yo te meme na pale nga pere mikolo atanga panzi likolo ya kosangana te oyo moolisomponi nde bato taleli boka pere napesaki ebuku toteka mwana eseawa po nameka mwa kozwa mwa part nanga parce que nde pondo ezotuta nyonso eselamba be fufu eselamba be kibie après nde pondo maipaka na maipaka kaka pondo nde batotanga yango nayebi te opesa ide mondeko na ngai bastratégie mene biso lo moko wana ya shebino yo mo olobi kaka mambo ya lopango olobi oka likolo nzoka richesse eza mpa na bino ebele ndolate nayebi biso onalobi likolo likolo te nasenga mapere toteka toteka mwa demi parcelle na lodalalo wana asala moko mosusu mais pere soki apesaka pollution te bokoteka bino ta lopango te kaka espace oyo tokolwesa ngo bato ya orchestre tokolwesa ngo bato baeglise baofutaka kaka mpa na biso nyonso kaka ya masolo ata bameso tokolwesa ngo bato esape baide boko baide bavrai ide ndoza wana madem petit la biso degrado sabatneni kuna basi no mona entende petit sokole basi kule seke mabanga maipaka yena ngama sola biesali c'est vrai notre tolia ton son était quand la canne pas stevie bon c'est beau Zara personne m'a bien non c'est ma bien il a bengi bino non mais tu vas me rouler son wana idoto vie tika j'aime dans les foufou on foufou non bien la copine grâce à rien la pour yo wewe yo minem